Alléluia. Ce qu'on a, on est allé onction et ensemble, et dans la dimension misato. Tobandaki, na dunamis, tokoti na exousia, awa toza na charisme. Alléluia. Charisme. Voilà eza onction, l'onction qui nous enseigne la parole de Dieu. L'onction dans laquelle on partage l'intimité avec Dieu. Vous allez partager l'intimité ensemble. C'est-à-dire qu'il nous enseigne. Nous lui donnons ce que nous avons et lui nous donne ce qu'il a. Qu'est-ce que nous avons si ça n'appartient pas à Dieu? Alléluia. Nini tozana yango oyo za nzambe te nyoso za nzambe. C'est-à-dire to awa tozali kotuna ye to bi papa pesa liloba pesa bilei pesa boye. Biso pe tozozo ngisela nini masanjoli. Alléluia. Tobaki eza dimension oyo ezali komatisa biso na intimité longo na Nzambe. Alléluia. Wana tolo bageno donc couverture tozo mizi pa na Nzambe. Alors bien aimé dans le Seigneur, comment fonctionne? Bosona lobela wana nazopesaka ba verset na biso ya référence oto bandaki na yango pona oyo etali Christmas. 1 Jean 2:27, 1 Jean 2:27, Luc 4:18 et Acte 10:38. Wana ne ba verset na biso de base. 1 Jean 2:27, Luc 4:18, Acte des Apôtres 10:38. Bien aimé dans le Seigneur, maintenant, comment elle fonctionne, cette onction, comment elle fonctionne dans l'homme. Pas Joseph Watuna Rasco, moteur et fonctionne à Kandengeni. Vitesse oyo et kota Kandengeni. Onction oyo, dimension oyo, il y a charisme et kota Kandengeni. Bien aimé dans le Seigneur, charisme équipe pour une émission spécifique. Mais elle doit être tenue par une relation constante avec Dieu. Alléluia. Une mission unique. Alléluia. Une mission. On te donne une mission. Mais oyo, mission wana ekosalema na relation ya moto. Ya yoka kananzambe. Wana ezali kambo ana Christmas. Ezali onction oyo ya moto na Nzambe oyo ya kota dimension oyo poko mana yango ezama na maloba keno kende komona profeta azama na mo pasteur oyo evangile oyo eza awa yo na Nzambe po eloko e fonctionner kati na eza yo na Nzambe ko expérimenter yango yo na Nzambe a partir ya relation oyo za na yango yo na Nzambe bien mais oza na relation ni yo na Nzambe. On a relation kaniwe na Mungu. Alléluia. Relation ya kolingana chrétien qui on lui pose la question. Relation na yo eza relation ni yo na Nzambe. Amen. Amen. Je pense qu'il y a beaucoup de chrétiens, si on leur pose cette question, ils vont manquer même la réponse à donner. Relation ya koe na Mungu nini? Alléluia. Amen. C'est comme dans un mariage on pose wewe bibi na bwana relation yako na huyu bibi yako ni nini? Alléluia. Amen. Amen. Relation ni nini? Ah oui. Celui qui est intelligent va dire que non, c'est l'amour. Alléluia. Yenye na tuinire mie na huyu iko nini? Mapendo. Et l'homme et Dieu, sa relation avec Dieu, bien aimé, c'est l'amour. Alléluia. Bolingo. Oyazangi bolingo akomo Nzambe. Soki olingi Nzambe, bien aimé moyen solo na ye ezati. Alléluia. Amen. Lokola Nzambe soki alinga yo te, alinga ya kokufela yo te. Eza kona bolingo ne Nzambe ya kokufela yo. Nzambe manina ba bolingo alikeli yo ne zilingi na yalo bina kela po alingi yo. Akiti na se awa na se lokola moto abotami lokola moto
asali 9 mois. Alléluia, pona bolingo. 9 mois ya nzambe ezaka pona bolingo. Alingi entretenir relation wana direct entre yo na ye. C'est-à-dire Jésus n'aime pas les relations intermédiaires. Alingaka relation intermédiaire te. Nzambe alingi mingi relation ezala étroite entre ye na mwana na ye. Alléluia. Christ m'a bien aimé dans le Seigneur. Pour toi accéder dans moi, il faut te soigner les relations. Il y a yo na nzambe. Kolinga nzambe. Nalobaki kolinga nzambe. Eza kosala nini? Koyoka liloba na ye pe kotiango na nini? Na misala. Yo mtu salela liloba na nzambe te oza suspect. Ozoyoka yango mais olingi kosalela yango te. Les mafoutistes. Bazana kati ya mangoma bazaka mafutiste bazoyoka me ba mafutiste soki bosenga ya nzoto ye mafu madame mafu atelemi. Alléluia, Amen. atelemi mafu tokomona makambo yango na nsima lokola basi batei bato Jésus est miséricordieux. Oui, tondimi yango mais na ntango nyonso te na buzoba ya ntango nyonso te mutu ozosala likambo na ko oyebi ke oyo eza mabe nosali na ko. Donc tu ne veux pas entretenir ta relation avec Dieu. Alléluia. Bato mingi basalaka masumu na ko nani ayebi ke wana eza lisumu te. Mwana soki abandi kozala na mayele oyo akokalkule 1 plus 1 mwana wana koyeba ke lisumu eza mabe. Alléluia. Akoyeba ke wana molimo na nzambe ete molimo ne aboyisaka biso nini masumu na apele na ye. Momosi tokolobela apele ya nzambe liboso nzambe abenga yo nini ekoleka na vie na yo. Alléluia. Alors okoentretenir relation na nzambe bien aimé nini tolobaki linga Yesu linga nzambe linga ye olobake muto na lingi aza ya ngai zala pe na zuwa. Alléluia. Tozalaka pe na zuwa. Yo olingi motobi napesaki dot napesi mbongo na ngai pa na bango aza ya nga moko. Vedi na mutu na yo ntango ozopesa dot kaka olobi ke no signature akomi ya nga moko. Wewe anakuwa bibi yangu mie peke. Wewe anakuwa kwa mie peke mi pendi changia ye na mwingine. Donc ukakutana tu banataka changia we na bwana yako na mwingine mwamuke vite na nchi. Amen. Vite na nchi. Masemi itatoka ndani ya kinywa. Usakosa babwana we. Ona etula we. Ona we mimi tosaka ole bwana wewe mtosaka wapi? Siende alipendaka we. Kwa wewe mtosaka. Yeye mwenye anakia penda wewe unaona wana yawe mimi tosaka ole bwana ulimtosawa. Yeye anapenda sema mwanaume anasema wana yawe mimi tosaka ole bibi juu alikutafutaka. Mwanaume nyozi tafuta bibi. Memonde leo sharibika. Babibi bananja tafuta babwana. Babibi leo bamsika leo bananja tafuta babwana. Na uluka naota na TikTok mimi atafuta Mungu nibariki na bwana mandevu. Badi. Alléluia. Amen. Alors bien aimé dans le Seigneur, mwenye anapenda na kuwa na wivu. Na nyuma ya Biblia inatuambia keno Mungu iko na wivu juu ya gloire yake, juu ya mtu wake. Angalia Mungu anakuumba wewe. Anapenda wewe pale jinsi uko. Hapendi akuchangie na mtu Mungu, hapendi akuchangie na shetani. Wewe hauna wivu. Haleluya. Hauna wivu wa yeye. Ungekuwa kwanza kukua. Na ligala yote. Parce que na prayer diable azalaka sala kimbana na nzambe. Bawe la biso. Oke nzambe akoko we la biso na diable te. Alléluia. Diable amiko saka kolinga we la biso na nzambe. Ana makoki wana te. Abanana lola kuna angara bituma na lola kuna bakimisa ina lola. Pona nini? Pona kibombana. Nzambe alingate. Yo petit diable yo. Toba yo.
Yo sakana. Yo yini mutwana na kerie na lingala ye. Yo linyo sakana na mutwana. Yo atini Mikaele keno beta bumba fwana. Mikaele abeti ye. Nzambe abundana nona diable te. Alléluia. Nzambe abundana diable te. Parce que le diable ne peut pas supporter la force de Dieu. Alléluia. Amen. Atineli Mikaele pa. Ya mwana abige nobo. Akimi akiti na mokiloyo. Pona kuya kosala biso mabe kibomba na banana na nona kuna akitia wanase. Amani wo kisayo. Alléluia. 2 Pierre 5:8. Il rôde comme un lion. Rugissant. Il sait ce qui il va dévorer. Alléluia. Awana mokili. Azali kozunguka lokola kosi. Metoza na kosi ya bakosi eza nani? Yesu. Meyaza alingia ya lokola kosi ni aza kosi te. Soki oye lokola kosi veut dire oza kosi te. Olati poso ya meme me oza meme te. Alléluia oza mwa. Bongo ne diable azali koya kolukisa yo. Na tama olata poso wana okanisa keno oza liboso ya nani? Ya kosi ya bakosi. Amen. Alléluia. Alléluia. Ne wana bieme. Diable azali koluka. Azali koluka nani akokotisa na royaume na ye. Ne wana bieme nani Christmas eko permettre biso pas tenir relation na biso ensemble. Bazua ekokota. Alléluia. Ngana kosala masumu te. Zuwa ya masumu. Bige no ngana kosala masumu te. Yomo ozana zuwa ya bondimi na yo. Na nimanza ngoyo. Alomoni na pasi na zali na masumu. Na ndaki mtako kufa. Na ndaka boye. Mezabe wana alokoti nga kuna. Leo na komi mwana na ye. Bien-aimé, zuwa ekozala. Alléluia. Amen. Okozala na zuwa pona bondimi na yo. Kundimela nzambe wana. Dengo ya mbaye. Mebiso. Alléluia. Zuwa na batu tolingi batu na mokilo yo lobi okokufa tiki yo. Alléluia. Mezuwa pona nzambe zate. Makamona nzambe zate. Batu bazo kunda watiko kandisana. Kuna na parke. Nani asiake na kofunda kuna na parke. Ofo malata prosobi. Mais c'est le procureur, je viens accuser le diable. Il veut jouer avec ma foi. Alléluia. Amen. C'est être fou en Jésus, fou dans Jésus, fou avec Jésus. C'est comme ça. Te présente devant le procureur, ce que l'homme n'a jamais fait, toi tu le fais. Qu'est-ce que tu viens faire ici? Je viens accuser le diable. Ah, le procureur va dire que non, mais c'est quoi mon confrontation? Ne bon avec Ango. Confrontation. Au constat mananani. Alléluia. Spirituellement, na kosamba na ye. Est-ce que bagoba? Bagoba. Mais pour le bolimo moi si baboyi, moi si azui mon mbali mo suzo balaye directement na parquet. Ngana benga ngo buzoba. Na benga ngo buzoba. Ezape kozanga molimo musanga. Nzamba permettre moi si tolingana. Aboyinga. Na ozali. Soza na nzambe ozali. Okosanzola nzambe. Nzambe wana mutamu moko boye. Yo kanisi keno mutamu wana nezalaki lobiko mpona yo. Zoka ndia mutamu. Nzambe longoli na mutamu moko meloni ndako kufa. Melo choko na nkunda kala oyo. Kala wana melo kufa bakuna kala. Baimela nzembo ndia ile nzemba yenda yo uzimani. Otoke nyamurongo na mazoezi yo ndia ile nzemba yenda yo uzimani. Mio wana nepo kuna yo ndia ile nzemba yenda ka uzimani. Alléluia. Mais bakuna yo kala menzambi asali ente likamboli mabomo. Akende pa ya moto mosusu. Pozwa 2 minutes ya kupanda kusanzula nzambe. Libala soko za suna minutes ya kusanzula nzambe teza libala. Tika yango. Alléluia. Libala nini okofanda olosanda osunga bete. Oma kokota solo. Alléluia. Kama kiko sala nyonso ezo koka. Bien aimé keba. Soko za obala.
mwana ba to balia obala mi pa mobali moko keba kolinga te okata masando ye pa na ye asando la zuza mete pa na yo non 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 Dieu va se fâcher contre toi et lorsqu'il va se fâcher contre toi il peut permettre que non libala oyo esili andisir cœur ya mobali na yo to ya mwasi na yo po makambo esila. Alléluia. Amen. Je n'aime pas les choses qui m'empêchent d'adorer Dieu. Je n'aime pas les histoires qui m'interdisent à adorer Dieu. Et dans la nani, l'apôtre Paul et Azali pour le Bakeno, et Zalaba, alléluia, les anges. Nani atakaye nitenga na mapendo ya Mungu? Ni nani? Ikuwe njala, ikuwe nini, ikuwe vita, ikuwe nini, vita vya unyumba, vita vya nini, vita vya Kongo, vita vya nini, hapana. Alléluia. C'est la raison pour laquelle moi je n'aime pas que la guerre du Congo affecte ma vie spirituelle. Alléluia. Nakosanzo la te? Rwanda Kagame amandiko bima kaka boye na elongi na nga boye na mandiko mona kaka Kagame te ayo wana ne mona Nzambe confie Nzambe ba problème na yo otala Nzambe liboso na yo. Un chrétien doit arriver à ce niveau là devant un problème, oui, même devant une solution. Regarde Dieu, parce qu'à ce moment là même dans les problèmes, même dans la solution, tu vas adorer Dieu. Alléluia. Mais quand on commence à te citer le physique, bien aimé, tu seras borné sur le physique. Et là, tu es en train de te perdre. Alléluia. Nalikamono soye dans la passe. Et dans la esengo. Mon ensemble. Alléluia. Mon toko yozana dimension crise mazolinga koma wana. Tango azali kwa entretenir relation na Nzambe na lobaki moto oyo ala na intimité na Nzambe ozomona Nzambe na makambo na nyonso Nzambe ya Nzambe bai kofunda boye lobite bangote Nzambe. Alléluia. Amen. Amen. Na tango okoma na dimension wana okozalosi okoli utakome komana ya kwa angalia Mungu mkila kitu. Hapana kwa angalia mademo. Ukabakia mademo tu ba utakuwa kusante mademo zitakupoteza. Utapata kwenye ziko zinaenda na zinakubeba kuni. Mademo. Haleluya. Lakini uangalia demo zinakuya, ona Yesu parce que ndio solution. Watoto ya Israeli balikuliwa na nyoka, balumiwa na nyoka. Alléluia. Comme c'est Dieu qui était la solution qui avait permis à ce que ces gens-là puissent quitter en Égypte, lorsque Moïse était venu lui dire que non, Dieu pardonne, c'est ton peuple. Alléluia. Qu'est-ce que Dieu a donné à Moïse? Il a donné à Moïse de l'astuce. L'astuce allait fabriquer les serpents de roi. Alléluia. Et mon soit d'un côté à yango. Avec la condition au yango. Et ça qui est le mouanani et Yesu. Alléluia. Son côté Yesu n'a problème na yo. Aux une solution. Mais pas de nous sur les comme on a ani. Mazaki kokufa. Bien aimé. Nalika mona weza la mabe malamu mona Yesu. Benga Yesu. Belela Yesu. Talela Yesu. Kotale la motote. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Je n'aime pas l'homme. L'homme, il oublie. Même ce qu'il a, c'est Dieu qui a donné, qui a créé tout. Le monde et tout ce qui s'y trouve appartiennent à qui? Alléluia. Amen. Nous sommes dans le mot qui les a ensemble. Mais l'homme a un problème. À cause de la raison pour la banda kwa batu. À cause de la raison pour la mitu kwa batu. À cause de la raison pour la mamamero wa batu wa ambasi ya batu. Pona mibali ya batu. Abosani zambi. Mais yoza
na zuwa ya makambo ekoleka. Ça va? Napesa exemple moko bandako. Batongi awa. Oh, li carne. Li carne lozo na succès. Lelo eza toiture cachée. Alléluia. Eza toiture cachée. Toiture cachée pe ekoleka. Ekoya wa toiture vitrée. Amen. Eza toiture vitrée ekoya. Mais biloko ezoleka, changer. Nani nezoloba boye Salomo na Ecclésiaste. Alors que nyonso tozomona esi ezala ya sika eza te. Tango lati ferme na yo kanisi eza sika ekozala mwasi ya Farao alata yango. Mais awa omona mo sika kama misi abana ferme ile si akuwa na mie kuta na kubela na sababu ibayaka nini nashanjaka kumkutabia yako. Ingekuwa viatu vinaweza kushanja hata mode na shanje mode haishanjake mtu mwenyewe anashanje maisha ya mtu kwa Yesu tu. Haleluya. Mode haina kushanje itakuwa kumauti paske mtu anapenda mode itambeba kutama. Unaona hiki kinatoka kama munaikosa kwenu kunyumba unaenda tafutia nje. Unaitafutia wapi? Nje. Amen. Haleluya. Tukakosa twende kwa Yesu. Amen. Tukakosa twende wapi? Kwa Yesu. Tozangi toruke paya Yesu. Andala kasiere na wana. Wana de relation tuzali kwa entretenir biso na Yesu ozangi okepa na ye. Ozui olobi merci. Amen. Papa na zangi. Tango ozui olobi merci. Kogosa na pelobi. Koyo ndio sala kanyoso. Haleluya. Amen. Amen. Toyeba kotate nzambe. Yango nene kotate na masanzoli ya bio yauti na kati ya mitema ya basantu. Bato yemba na l'église baba sumuki. Alléluia. Amen. Mais soki uti wana ozotate nzambe. Nzambe asepelaka bongo. Alléluia. Moni tango ozo kwanza nyau. Kuna mpanula pusi. Pole ananyorosha mgulu. Anatupa kengine ka mgulu kule. Ageuka hivi. Unaelewa? Mwelewa kitu yenye. Paske pole. Ukakamata sindano. Tonga. Otubi yango nyau boy. Abotika na naona maboko. Haleluya. Intimite na yo na nyau ekati wana. Haleluya. Yango wana tonga eza masumu. Tango zosango na nzambe. Toza malamu. Nzambe asepeli wana nde asekaka. Kolenisaka nzambe te lokola Marthe alenisa nzambe. Ao comprendre te ke non nzambe aza likolo ya liwa. Wana Marthe ayekolela soki oko makabala zaka nimele kubate kala neba losango na biso ya mikolo oyo. Boye ngana bomela nakoli binge naoza msala te. Marthe bien-aimé alingi sanzola ye. Oh papa Yesu. Wa malamu. Nikamwambia yaki boy babo inga papa oyebi. Oyebi esika ibanda yo mtu bandaga. Ozalaka wana. Mais esiki boye me. Na yebi oza na solution mosusu. Ko inaka mtu papa te. Mama ta babo yo. Ko inaka ipana. Haleluya. Amen. Amen. Ritoi eza lokola miziki ya fali kupepa ya chrétien. So mekina barabara. Oyo na chrétien na bela miziki ya fali kupate to okosi. Ama bafle to biso esi ozo shina na musala. Miziki ya fali kupa butu moi.
okoza la sima ya bois bas. Bakobeta ka musique wana. Oyoka ngo les chrétiens, les gens vont commencer à écouter. Il y a d'autres choses qu'on nous impose, le monde nous impose ça. Alors, l'icône, et pas à moi, c'est là la musique qui a fallu pour Pawana. Il y a la musique qui a fallu pour Pawana. Bakoya, oh je t'aime, qui est jolie, comme les poissons dans l'eau, comme qui est belle, comme les cadavres du sang. Ah, tu es belle, tu es belle. Donc la misuni angulu, c'est quoi la angulu, yo qui vient, oh misuni angulu. Yo ka yango, oui, bakolo ka yango. Hauta wazuia kusema, masikio yako kusikia, lakini usijie mdomo wako kufanya nini? Kusema. Akisha kuambia vile, calme. Et soki oza lobaka merci, Nzamba pambola. Alléluia, merci Nzamba pambola. Mais so lito yoyo ki boye directement ki. Et là voilà, un chrétien qui musique a fallu coupa. Et on a bani kobina. Bakuje, on dit la musique a fallu. Mais quoi ni ça sabu? Ni ça sabu. Ni ça sabu. Alléluia. Mon la musique là. Et là la musique là. Ah, et là là. Et quoi ça la ouais la sonne. Na lorsque na moni grosse caisse et tie kotinga. Na bani kobeta lokolobo. Eli na bastuka na zaka kati ya batu na obeta ya nena bo. Na ya. Alors c'est ni raisonner. Baza ni raisonner. Alléluia. Amen. Il y a d'autres choses que le monde nous impose. Même si le monde nous impose ces choses, il ne faut pas entrer là. Alléluia. Il faut que intention à yo et le bakeno na mikuti na kati me intention na ngai ngaki na kuta na kati te. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé. Oui. Mais elle doit être tenue par une relation constante avec Dieu. Sa dynamisme et exauce. Sa dynamisme, donc, sa quoi? Sa pouvoir, alléluia, et sa puissance. Amen. L'onction intérieure risque de ne pas produire l'impact visible. Comment? Onction eza ya kati. Et cause à l'école parce que liloba. Alléluia. Yango wana nde toloba kilobi azoyebisa Josué que ce livre de la loi. Bien-aimé, biloko oyo ebimaka na monoko eutaka wapi? Na kati. Alléluia. Na kati. Dimension oyo kozala nango parce que eza école. Eza ekotia la yo disque dire na kati. Alléluia. Soki machine eza na disque dire, biloko ekofana na kati ya disque dire. Ekobima tango bakotia câble. Alléluia. Biloko ya kati balongolaka yango. Okozala na prisma mais efani na kati. Alléluia. Amen. Amen. Mais tango bakotia câble ne okopesa ba fichier. Moto aza na bosenga ya fichier sisilema. Moto soki asengi eloko moko akoloba pesa lié. Alléluia. Pesa câble. Mais atindeli yo. Amen. Bonne ekozala ozana onction wana na dimension wana. Eza dimension intérieure. Le corps, on en prend à l'intérieur. Alléluia. Natango oyekoli à l'intérieur. Batanga kakuna na ba ekolo na bango metokoye basoki batanga mokolo bakosilisa nde tobandi ko expérimenter oyo batanga na libanda. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Oui. Maintenant, bien-aimé dans le Seigneur. Un croyant efficace doit marcher dans les trois dimensions. Amen. Amen. Oyo, azan croyant efficace, ça vous compris.
akotambola na badimension mibale wana. Soki oza efficace, soki okokate, awa l'apôtre Paul azolobela biso un bébé spirituel. Alléluia. Il y a aussi un jeune spirituel et il y a un adulte spirituel. Alléluia. Sikoyo oyo aza mondimi oyo akoka oyo ayamba Yesu esengeli yaka na badimension oyo misato. Donc dunamis, exauce na charisme. Alléluia. Amen. Dunamis, exauce na charisme. Amen. Makambo ndenge wana nous les chrétiens baterme wana tokanga na yango po ntango ozobondela okoloba nzambe matisanga na charisme, memanga na exauce, memanga na exauce ya nzambe, memanga opesi d'explication oyebi eloko wana ezalaka poye balosamba bongo nzambe alingaka. Amen. Alors un croyant efficace doit marcher dans ces trois dimensions. Recevoir dynamisme pour des œuvres puissantes. Alléluia. Amen. Recevoir dynamisme pour les œuvres puissantes. Ozala na nguya. Osala makambo ya nguya. Biloko na yo ezala ya nguya. Amen. Ezala puissante. Ozala na onction puissante. Bato bamona délivrance na puissance. Bato bamona misala na osalaka nzambe na puissance ya nzambe. Alléluia. On est le Saint-Esprit, c'est trop puissant. Amen. Yami Bale. Marcher dans l'exauce pour exercer une autorité spirituelle légitime. Alléluia. Pas illégitime, légitime. Au tamboli, au matin à dimanche, pose là. Bien maintenant. Hein? Pouvoir non légitime. Oh, le Hollandais va nous c'est qu'il dit aibaka. Non, pouvoir naeza illégitime. Bakolo beza illégitime pas ya bato menzambe aibi eza légitime. Sika bato balo ba makambo na yo pouvoir za nango eza illégitime menzambe ata nango illégitime. Alléluia. Oh, exercer pouvoir na yo na fier nyonso. Ozobi bisamo be probi eza abongo. Et contrairement, nous avons continué à la signature à Souka. Alléluia. Au nom de Jésus, que cette maladie disparaisse au nom de Jésus. Alléluia. Nous avons mis la vie. Et contrairement, pas bateau va s'améliorer. On est là au Kanga. Au Samela. Ah. Dans mon Christ, au nom de Jésus. On dirait que si ma Singapour, un an de Jésus. Ah, papa, Bélango, Guadalabo, Namakasi, Namouya, parce qu'on a un journaliste. On a pris ça le Bélango. On a Jésus. Son nom de Jésus. Oui. Kobanga nzambe na kombo ya Yesu te. Oyo ngopya jina ya Yesu kwa tate yako. Oyo ngopya yo ya tate yako. Ah! Libère! Tu vois? Celui qui a exaucé, c'est comme ça. Hein? Libère! Eh! Yo sio mwana mtu azokunda azoseka seka. Oh bwana makofi. Ah. Teri. Yo sio mwana mtu na ring. Tyson. Martin Bokola azobuna na ring. Makofi. Ah. Comédie Tony. Mais vous avez la bunda. La kanza. Poyede ana makas. Ana makas. Ana pouvoir. Alléluia. Et bien nous mettons en précision. Nous mettons en précision. Nous avons
Bon, on est photo bon de la car. Jésus. On accepte pour l'adoration, tu peux être comme ça. Jésus. Ah. Alléluia. Alléluia. Mais pour les cambo. Basi Mungu umuone huruma, umuponye. Unaanza kale ka sauti kako nyo yenye Mungu unaangalia. Haleluya. Papa! Na yo huko mponye papa. Na mwenye kwa nje asudia se alisema papa mponye na papa na mponya. Bobo mama ngoma. Awa bene ozo sambela, osambeli kobanga te uno pa nini? O saa taponyeshwa badaka aseme si alimwombea na Bakristo wenyewe walimwombea amehaponi hata iko sema maombi yabo Mungu asikie yake hayo. Hata sio kobanga la kombo ya Yesu te. Nzana nguya Yesu Kristo. Amen. Bien-aimé. Okozala na chrisma pour la ligne. Parce que, ah oui. Donc, nous cultivons chrisma. On cultive chrisma pour demeurer stable et aligné à sa mission. Alléluia. Okotanga makomi na Nzambe, relation na Nzambe, bien-aimé dans le Seigneur. Puis tous à la stable. Alléluia. Tu as la stabilité. Liloba. Hein, toza stable. Donc, c'est-à-dire, toza nanzalate. Liloba, ezala inonde katina biso. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Wana Christ mapoza, toza la na dépôt ya liloba na Nzambe. Amen. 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 Ah là là. Bien-aimé dans le Seigneur. Nangai na loba boye, nasuka. Yesu azalaka na ba dimension nyonso misatu wana. Alléluia. Amen. Il opérait dans les trois dimensions. Jésus opérait les miracles dans les trois dimensions. Dynamis, il guérissait. Alléluia. Jésus avait dynamis. Il guérissait et accomplissait des miracles. Alléluia. Azaki na puissance. Yango wana azaki kosala nini? Obikisa pa malade. Luc 6:19. Luc 6:19. Amen. Jésus guérissait les malades avec cette dimension. Dynamis. Luc 6:19. Bien-aimé, Jésus avait exousia. Il avait exousia dans lui. Exousia était dans Jésus. Il commandait aux démons. Alléluia. Il commandait aux démons. Sors! Alléluia. Vous rappelez de cet homme-là? Alléluia. Bien-aimé, lorsque Jésus a ordonné que, oh, Bobima, non, Bokende. Il ordonnait, on doit commencer à donner aux démons. Bobima, alléluia. Autant Marc 1, 27. Marc 1, 27. Jésus, avec chrisma, Jésus a un chrisma parce qu'il est vivant. Il est vivant. Il était loin pour prêcher et accomplir sa mission. Alléluia. Parce qu'il était la parole, il donnait la parole. Alléluia. Il prêchait la parole. C'était pour accomplir la mission. Luc 4, 18. Luc 4, 18. Alléluia. Alors, bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe a ba dimension. Tosi lisaye séminaire na biso, Nzambe a ba dimension. Aussi au commun à 3 dimensions. Alléluia. Les 3 dimensions de la résurrection. Premier jour, deuxième jour, troisième jour, la résurrection. Alléluia. Amen. 3 dimensions, on a un son qui est dans le yango, Bikawa et Konsalema. Ma dimension
Et relou. Alléluia. Les dimensions qui ressuscitent les morts. Alléluia. Les morts ressuscitent. Les dimensions qui amènent à la vie. À une vie spirituelle courante, permanente. Bien-aimé, que Dieu nous aide. Alléluia. Si tu arrives à la maison, venez demain, on va prier.